s'il s'agit de signer le pacte avec le diable, pour te dire, poison, poison, moi je vais le faire. Auto-mélambondo, moi je vais boire. Puis les hommes, biso doit être esprit, biso doit être spiritualité. Mais ce qui est bongo, tu as oui, alors facilement. Et puisque côté na ndeni ba maison na ba okendondre ba osenga banga ba otiela ba poison. Bobo ma banga na ba poison. Pour malade mo lokwa malade ko mo diminuer ba mbasu ba mamepela ba bita ba mbasu ba mama na mbasu et dimna parce que comme ce poison te ko mo reni. Zoli yango kana ba famille na biso ka biso ba artiste comédien de to yango. Kala te to ye ba bino na misana na bino. Biloko nzote ko mo sala. Suka. Et là, on est là, on va il y a comme ça, on a calme. Bande on a vu ce artiste comédien, na compris dans bango. C'est ça tout là, beaucoup comme là. Beaucoup boyer, tout boyer il faut beaucoup de mais il faut qu'on y ait ça là prudent. Faut être prudent. Ma bien on est où tani. Yo quand tu vas chez le masanga. Ba mso mo ateli mazu bouteille na kena. Ateli magana bouteille ne mazu poison. Ta mso ba beti on na nini te. Poison comment na ba façon belé. Le poison mso comment le ba boke na mutumbasu. Ce qui est babenga qui a joué Esaïe. Ozomona mutu na mutu ayana ndenge na ye. Donc mutu na mutu pe na mutu na ye azana raisonnement na ye. Donc c'est comme ça. Ndeti ngaso babenga na okete. Ngaso babenga na okena ngate. Ngala uta na groupe modero, so modero babenga na okene. Parce que eza ndaku nanga. Ndaku nanga peneza académie de star place na bima. OK. Belleville c'est le cas. Akitaki ya yambi kutu mama ya biso to pesa yanga bisendenge na bia zoli me onanga na obenga abi to bengana wana nazela wa bevi nazela tilelo ya na senga ka pepa bevi oui na senga ka pepa e bevi pe na senga ka Belinda la baronne na senga pe même ko la sala liste ya majabu. C'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na yeko pesa bino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo et si la kate. Mais mingi nazana besoin ya ba oyo ba tambola partout. Oyo ba luka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba vio pour ko luka ba délivrance et simbate. Nazana besoin na bino boya pobo bika poite ngonga na bino ekoki. Awa ba benga ngo terminus. Awa ndezali sika ba démonio surtout basukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bikate na le salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bo fukama bo senga Saint Esprit ala kisabino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bo beta Papa Moïse Prophète TV boko mona ba témoignage ba te belé oyo babika déjà oyo basala. Na kumisi nzambe ya Hosanna na kumisi nzambe Papa Moïse kwa bikisinga na malade estomac na bande ko souffrir mingi na estomac ezaki soke kanginga na zolala te ezo sala pasi tina mukongo moto ezo bimangai kolia mate sou pasi babilo musu kolia ngo très difficile depuis Papa Moïse abondela pona ngai na zwa kimia nzambe Papa Moïse asalinga minene abikisinga na estomac na melanga lisu pantomètre te na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzamba Pambola Papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, où vous en contrat, où vous Moussala, après quelques temps, Kakaboye, Mkolo compagnon Yinio, Kabou, sans raison valable. D'ailleurs, Koutanana prophète Moïse, le prophète Moïse a un homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventure. Aza vraiment Moussa Lienzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques. Ma masque a régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé Nyonsor. Nzambe a fumé la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont locaté. Bah docteur Baibisanga ekoko yokati ba kina ba deux rendez-vous dans l'hôpital ya minene Baibisanga ekoko yokati moyen pe ba sala opération pe ezati en tout cas ba na vanditi lelo na yoka na ngai te na lito na nga bouche mwana na yo komo na nani na yo ko lobi mwana na nga komo mwana na nga liboso komo na nani Marcel
nazoyoka nakangika litoyo yoka nazoyoka na oyo banda koyoka te ça veut dire que la yoki nzambe na ngai oh napusi kutu telefone mosika prophète my god nazozela bino nyonso tout na moto puissante chez Dr Cathy Munga. Comment sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermique, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motupa si intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. Awa nde bisika na séchaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Boulaba. Bonjour, je suis Miran Kiamvou l'incroyable. Aujourd'hui, nous sommes le 18 août 2022. Nous sommes dans la République démocratique du Congo, le pays de Félix Tshisekedi, notre président. En tout cas, bienvenue pour votre émission Art en Vogue. Toutes mes excuses par rapport à l'émission la Prométhée qui vient de Tokosala na Doudou Soupou dernièrement, émission Rataki, mais Doudou Soupou Lelo na Zouye Azali Bongo invité Nangaï. En tout cas, mesdames et messieurs, aujourd'hui, vous ne serez jamais déçus parce que vous pouvez confiance na bino lokola kukunyungu mwaka el chanto de Kimbante que maman Viviane Nzumba, Luizomba, les grands mannequins, les grands courageux, Igo Sala, Bobsa Kinga qui a tout caméra, Nandaki, Tolandaki yo na de Soupou. Mais vous promettez que vous sommes de l'eau. En tout cas, le lot, il y a un plateau Nangaï. Doudou Soupou, bonjour. Bonjour, Mira. En tout cas, merci parce que répondre à l'invitation la fois dernière, na la kaki batuke au Kotoko Yambao, mais vous avez qui n'a pas occupation et belé. Boni, misala na yo, boni groupe na yo, boni famille. Ouais, ma communion se fait bien par la grâce de Dieu. Makamutu, groupe Eza, Kitoko, famille, Kitoko, donc voilà. Ngamope dans bien. Ah, tu te fais rare de la rapa. Tu te fais rare. Bon, Babi Moussala Mouké, Mbongo Mouké. Mbongo Mouké, Moussala Mouké. te banyatanga te supunga na yeba te banyatanga te ngamoko nde na mibenda naka ngamoko pourquoi na zela makambe pele na ndo sala pele ba faire pena ba faire le te mu tama boké comment ça va faire te problème ezate babi soki côté zo simba te meka te loko mususu madilo embango so moni oteke loko esimba te meka oyo ozo mo bénéfice OK Doudou, tout cela il y a parcours na yom qui depuis que tu es dans groupe sans souci, groupe sans souci, et puis groupe comme qui battu sur longo. En tout cas, il y a battu au longo dans groupe sans souci pourquoi? Voilà, kolongala la groupe sans souci, ils ont pas raison personnelle et privée. Donc on a une gapé ko dévoiler on était italika ngamoko. Ngala eba ke yo nakata groupe sans souci et moi j'ai son aïe na ndoko to dans ça rep. Oui, j'étais le chef. Tant ka yo kaki qui surtout pour les chasses à Tché Mochilo vice-président Mbalamoko vous sepela kana ngote biso bolongwe pa ba pelongwa yo pe surtout na plan na yo ne ile sala ka olongwa. Non, ngala longwa pona bongote. Donc, ils ont groupe, ils ont nommé président, ils ont nommé Nani. Et moi, je suis venu faire mon boulot. Donc, je suis content de Nazarango. So, un chef, na Kei, na Tosi. Et puis, il y a un groupe pour nous chef. On a un groupe pour nous chef. Le prof a dit, Longola, chef.
bazongisa nga acteur simple mais nazala kaka nazoya pe avant koleka bato nyonso ngai na groupe sans souci na tikalo ya retard te tinde nazalaki acteur simple tina yo comme chef ti bazongisa nga acteur simple ba tianga sous chef na tikala jamais koya retard et puis nazanga te même si je suis malade na yaka docteur baki olongwa ko na kandate ngala longwa pour la kanda na monaka ke non tokomaki à la croisée des chemins c'est nga ina benda nanga ko bando longwa est-ce que vous avez bon termina bande ko tika na kata groupe sans souci na kipaka bango te na monaka pe batuté ah bon oui na kipaka bango te na monaka pe bango te pourquoi ngamo kaka obi ke blaga pa ozo matanga basuki ya mutua ozo matanga ba tenere o sakala te monte ke bi vous a parlé bateau bobuma groupe sans souci non groupe sans souci za sunde za lakate bozaka ba pilier groupe wana non faut pas vous avez un souci ya combo wana sans souci te mais kolobate que vous avez parmi bateau bobuma groupe sans souci non le départ na bino non départ na biso ekufate baleka na TV ekufate ezalit baleka na TV shit na yebite nga na yebite ponga na tala na ngate na yebite so shit te mais nga na yebike baleka na TV et ça m'a fait peut-être ne mona pona mona baninga na bino le quoi gingo mais mona ker moka azonga pe a jouer ka c'est ça m'a fait que ba inviter que non yaka ko jouer peut-être pièce mo c'est qui casting wana yo de jouer ngo mira omona mokilo nde to yabwe mutu na mutu ana ndenge na ye ana façon na ye soki ye babenga ki akene ko jouer eza ye ozomona mutu na mutu aya na ndenge na ye donc mutu na mutu pe na mutu na ye aza na raisonnement na ye donc c'est comme ça ndeti ngaso babenga na okete ngaso babenga na okena ngate pour quelle raison ngamo kaka ah ngamo kaka je suis passé par là mais na ninga ngate ngate ngala uta na groupe modéro so modéro benga na okende parce que eza ndaku nanga ndaku nanga pene za académie de star place na bima ngala bima na groupe modéro mutu a créé nga de toutes pièces c'est modéro totokani mayambo merci na reconnaissance voilà après modéro na kena chic choc après chic choc na kena groupe sans souci donc c'est comme ça donc ngai et pas modéro eza ndaku nanga o ya ngai chic choc le ngé pe eza ndaku nanga mais groupe sans souci anda ku noter et ndaku nanga eza tremplin na ta na dendaki ah mais la groupe sans souci c'est ça pour ça parcours na yo na groupe sans souci et contribuer à 80% blague oui bien sûr et ça tremplin de senga te matinga tremplin matisio mais voilà net na bossa ndeti na nini quand koko jouer kuna so bengi singa malobano ya mabe makasi ke soki okena epa ya modéro ko jouer na groupe ya ngade de ko jouer chic choc mais kuna te so bengi okinde te ke ngai wasko sa ngai wana sko ngai no kinanga te ngana okinanga te papa obina mokilo oyo yala mama mbele banda kumsomo na oluli libanda okota na kati balambi te de yango pour éviter des problèmes pour éviter yalingi na ngati OK Bilomo je pense que Bozolanda abi a okene na eti donc moi toi en vouloir rezati mais puis quand un groupe sans surtout quand il peut la groupe ni na sala groupe groupe qui mona barumbu to mona qui aussi là kuna tantôt plutôt groupe en et qui pena gestation artiste ko ça gestation bon à l'époque on a créé un groupe wana nazaki pena trop sûr na ngate nazaki trop sûr na ngate yango moni sala ki pan nazaki trop sûr na ngate mais pour l'instant ce qu'on a sûr et certain dans Ngamoko. Vous avez préparé voilà, préparé. Mais si on peut se répéter, on va que bactère va se péler. Mais bon moi, j'avais l'amour, il y a groupe sans souci. Mais bon dans les canaux TV avec groupe sans souci, bon, il y a un dosa comme. Mais à ce qu'on a mis petit coréen, on a mis petit ce qu'on a groupe. Tozo le capega na chaîne on est sur ma kasi biso TV ma kasi pourquoi possible et ma kasi de non on va le RTNC et ma kasi na biso na pesi DG Bruno
Merci DG, yo mystique. Le DG le plus frais. DG Bruno Kanza. Souka. Vraiment. Donc, groupe ils ont évolué bien, voilà. Ok, groupe ils ont évolué très bien. Et groupe comment on est? Cinéma Kiamona. Kiamona, comment on a yo? Non, comment madame? Quoi madame? Madame, on est Flore Kiamona. Yes, on a Kiamona, Komona, Kotala. Mutu azala miso komona amona mutala matu ya koyoka ayoka ba tous ces comédiens ya groupe Kiamona bino bozo sentir donc après eza mwasi na ye après près de 12 soupes eza mwasi na ye eza binoté na sita cheka kombo na cheka kombo est-ce que so babi na salon na ye kuna ba koma fleur soupe donc après nga oh, dans ça oui. Avant fleur soupe. Là, on va cinéma qui a mon. Vous allez revenir à Mutabolingo, hein? Ma casse. Ah, ça Mutabolingo. Eh, fleur soupe. Moi, siap. Bébé. Aïe. Mais ça jalouse, c'était pour nous. Très jalouse. Ah, kokate, le goût de la tournage, je me rappelle, kaka. Moi, je la tournage, c'est peine. Mais puis que. Tu as le bagarre, tu as le bagarre, et matinga va terrible no mata. Hier, moi, si na yo, s'il vous plaît, na tutoyer, au limbisa maman. Maman, elle est très jalouse. Elle est très jalouse, elle est très agressive encore. Très jalouse, mais très gentille. Très gentille. Donc, Azab, mais les mobali, ma gentillesse, c'est la raté. Da Thérèse Andeni, babunda te. Bachona peut-être Thérèse. Ah, moi le kango. Non, rien. Moi le kango. Non. Pierrot. Thérèse ça c'est Meginaé. Ah, c'est Meginaé. Thérèse ça c'est Meginaé. Baba manete ma c'est Meginaé. Donc quand Thérèse a final comme il y a grignotage et bima awate, ba beta final que non, il y a Thérèse moi c'est mon bal. Et puis Thérèse n'a pas confirmé qu'elle va faire nous pour vrai chéri vrai Joe et puis des ana grand courage à banga mbinga zorote a signé le pena au tchali toy. Après ndima. Ma confirmé que le so yozo wa Thérèse. Bon, allez-y comprendre. Engaye Pierrot. Ah, Pierrot commenter. Mais nani Thérésia, c'est une grande sœur. C'est une grande sœur. Aza grande sœur, il y a collègue na moto tanganaye, Chris Doucouré. Il peut communiquer Doucouré, non je vais pas Caleb. Okay. Donc c'est une grande sœur. Aza ndeko nangai. Tobotate ma botane mo na komo Doudou. Bah tout va comme ma botte bon la pèse bon comme Doudou. Ma préférée Ngaba la robota moi la préférée moi. Na bien la robota moi pèse comme pèse comme Thérèse. Voilà, mais là le ma solo. Voilà, mais là va te confirmer. Na bien ngai la koki kobota pe mwana la pèse comme Thérèse. Donc c'est comme ça. Mais comment on s'appelle là hein? Nani Thérèse. Oh, on se peut un coup. Vrai chéri. Vrai chéri. Vrai chéri quoi? Vrai chéri. Et puis il y a GT. Je vois là tournage à SB. Tali pena moi c'est pena boy. Tournage à SB avec na Doudou. Na mona Doudou a Koli. Les fanto pena a Koli na kasi. Les fanto Koli. Mais ça la bi les fanto nanga. Thérèse sa grande sœur. Moi na sa moi nanga. Ah ben yo. Mais ça ni comme petit frère na grande sœur na yi. Voilà. Petit frère joue à grande sœur na ele ka na ngo za na ngo. Quand tu as Thérèse pena bodon mon ancien Katimina ele qui te qui mo si ah Télési. Na mon ancien yele Télési. OK, tu mets tes codes pour tu me pas comprendre vraiment quand même bozaka à bon terme na Thérèse. Oui, oh, il y a ma cassi pena. Ngala en bon terme na mutu tout. Mutu nyonso to en bon terme. Mutu aloba, to en bon terme de ce que mutu amabe. Mais là ba tout mususu nde moi ba glace c'est ça là bien. Moi ba glace c'est ça là bien pena. Par exemple, tu vas jardin nini? Ba PD, mo ba loko mwasi, ba lesbienne.
na kati ya monde na biso ba lesbienne ali banda te ba pédo ali banda te o biso théâtre ba on moi ba glace moi ba nini o da yo bien na kati ya couple ba traite ba comédien ba lesbienne baza baza makasi na ba pédé banda kutu lelo te ki lesbienne kutu banda lelo te ki pédé nde siko ki lesbienne banda kalati kala to biso to sa ba nzonzinga ba CD to mona ngo o ma pena actrice ona o ba changer bilama mais makambo sa na kati o comprendre te ah bon biso ce que ton nom on dirait nzoka to ba yo ko lambusa nga bien ta makambele kaka tout ça OK mais ba kuma ba PD yo boyebi ke na oyo ate comédien so tele pena boyo ba o de PD ata bongisi langage mo bien o PD oh, il faut en mettre minute, il faut aller camber la barre de 20 pour comprendre. Vous nous y. Mikolo ba benganga elombe CC. Elombe CC tokolanda. Elombe CC tokolanda. Elombe CC tokolanda. Ya biso candidat Mobutu CC. Deux fois té. Ba bengo Mobutu a. Non, c'est cool la pena donc j'étais. Et comprendre. Esprit exact makasi biso to bat esprit biso bat spiritualité et ben le papa Masambukidi esprit Samuel Masambukidi j'étais de tout cas là pas fou que c'est poter na beto pene loko beta fran beto pene na banque té beta ah bido yo za para za moi sina yo za kueli bana. Moi j'ai 7 enfants. 7 enfants. Moi j'ai préféré battre bana bien. Ça n'a pas besoin de tout kende. Oh si ça bana na odai. Pour yo to ki pena ki yo. Wali ko confirmer pour za langwa. Pour oito na landi ba interview na yo, on le pena ki soki s'il s'agit de signer un pacte avec le diable. Pour te yéba bouton empoisonné Tcheko, moi je vais le faire. Nga. Dans le bien on a petit taux. Ah bon Pierrot? Oui. S'il s'agit de signer le pacte avec le diable, pour te yéba mouto ba poison, mouto la ba poison, moi je vais le faire. Auto melambondo, moi je vais boire ça. J'étais. Te yo melambondo te yonde o soy o kota ndak mangango yeba. Babi s'il s'agit de signer le pacte, moi je vais le faire. Donc après à signer pacte na diable. Prêt. Pour nous défendre. Auto si ça m'a te mettre fin. C'est quoi au signer pacte tango na diable. Il faut muta tinda yo to déjà ta processus déjà ya okine aussi. Ah yo zelo mona ra. Bon mona. Ah. Jour avant que nous na caméra ezalata. Bon moi ka makambe ko yindaka. Personne va signe. Photo yebake. So tout le monde va signe boye dans début makambo. Ah maintenant nous non na kete faut yem tayi bisanga ah gaye biloko nzote ko mosala suka et non ni lokba la tsanga wala biloko nzote ko mosala yaya oza calme o sentir kala te to yeba bino na misana na bino pichu mwanza yemba onza oh kala te oui baba on na misana na bango. Mais bien, par contre, il y a un cas penda boyo kukunyungu mwaka de kimbante quel chanteau. Donc ce moment là cas moi bo les hommes la chair de poulet matanga ma Viviane Nzomba c'est bien dia bozo mo na cas moi pour moi vraiment penda que à ces comédiens on dit ma que signer pacte na Satan pour na défendre bande konaï pour amoni sané de trop. Bango kutu te nga moko nga ezate ko nga moko me vali na bité trop c'est trop même nzamba oza punga na biso même nzamba oza punga eloko moko te Satan sala sa ke nzamba ye eloko moko te na moko Satan sala ko nzamba ye bité. Fondation Tabita Dorcas Maman Mireille Maingi a lancé appel na mutu nyonso de bonne foi. Moto nyonso oya sungaka ba ofele nzambe akota likambo na ye. Ba mama bazana fondation oyo bazana bana ebele bazana batu ebele rentrée scolaire yango oyo bana ba ofele po batanga. Yo muto lingaka ba orphelin ba lia mbongo na yo. Ko gaspiller te. Contactez Fondation Mama Tabita
Dorcas. À partir ya kubinga Maman Mireille, nde Maman Mireille moi quelque chose à kebaka, nde azosunga bana nyonso bazana ba balabala, bazana banzela, benfirmier, bendicapé, buna nyonso tout kaka sana ko soutenir bossa makambu nyonso yo vana na harmonie. Fondation Tabita elisu liboso na bino. Kosenga lisungi na 1 euro na yo, na $1 na yo na 1000 francs. Kosunga bitike, batanga, baza na bonne santé, bazwa eloko kolia, bazwa tama ya komela, bazwa telamba kolata, baza na bonne éducation. Nzamba lobe senga kopesa eleke senga kuzwa. Tango zo kanisa babitike eza ozo defisa nzambe. La Fondation Tabita Dorcas Espoir a le souci d'apporter le sourire à ces enfants démunis que la société a abandonnés parce que les parents ne sont pas là. Fondation Tabita Dorcas ezosunga bofele bana bitike bafefe ezosunga bofele bana bitike bafefe Maman présidente Mireille Choubaye ya Jomas Massamba merci maman. Oyo apesa ke papa ofele achaka nzambe musapi na lisu. Enfant de Dieu, na pesi binombote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina, Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala oh ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que tozo foutela et puis difficulté à foutre la bana minerval pour to chute au bandaki. To pesa qui avance mais tikali ndambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete et puis ndambo l'état pesengai. Pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer na zelati. C'est difficile, il y a aussi ngonga moko. C'est pour ça que nous lancé appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyoso baza cœur sensible, pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukangami na université Kimbangiste, avenue comme on a Marin numéro 16. Numéro de téléphone à biso pour na bateau balingi ba contacter biso pour na ba détail mosusu isa plus 243 89 72 32 229. Bayena kosanga na bosamo kwa histoire ya Job na Nzambe. Nzamba beti kof na Job kuna Job uti wapi sato uti wapi ote na uta ko yenga ati dit mon serviteur Job na monaki asaila ngaba n'est pas comme les autres. asaila ngayo pona opese ça va ça la boue. ah tika ngana zo aboswi na yo mona na patano ke kuna lo bala sa ta ibsanza ah mais na mu mutu no mo ayepa na ngaya ndi ase sacrifier pour la bandeko na non pour la sacrifier bandeko salela o ya lingi na sali yango ba posala yango pona o sacrifier na sengio popesanga ba soso mibale ya basi na soso mibale mibale ke ba soso mibale on pesa ça bateau ba tia poisson ba soso mibale nani bali bango ayo anzini bana la bisote bana bisote pour depuis na banda bota bana ngata moko kufate je sais que bana ngana sacrifier bango te mutu mo da famille ngata ko biso kufela te ba mutu ko kufela ngata famille yako to kufa na bisote donc ba ba yeba ate ba yebo simba moto te ba simba ngo mabe moto ezali bien moto bien ça so vali pour nous simi moto ba maison na bonga papa ba kota le bino fait beaucoup ba maison papa wana rien ba yebi ndete vrai maison ezali parce que yo tu kota aussi ne partenaire diable mais ce qu'on si bala mbe ko to daiti mbe ko tenen bon to no kene ndambu no ke mobimba noke mobimba wawa bakula wali jo ayebi papa na brinela mon ka amour na bijou
Massananga. Bonne est-il à la terre fertile de Paris, chaque jour un miracle. Maman Sananga Bayebi. Yafreni Mwaki. Konda. Bayebi. Même grand frère n'a rien dit à Wakana Yebi. Charlie Poutou, Motema ya Esther Mayangi, je pense qu'ils ont l'anda. Charlie Poutou. Ah, Yebi te yo Yebi. Charlie Poutou. Ah, mais Yebi qui blague pas, bah c'est comédien, denga na Yebi Kala, bah c'est comédien, bah ça kufa malade ou accident ou malade mais tu peux pas comme poisonné. C'est de net to comme on a poison de poison. Tout le monde qui makalunga et bah tu qui poison. Makalunga. Oui, bah makalunga elle était empoisonnée. Zamba sali que a soigné mais tangu muto a soigné wana. Makalunga biki muto na kufi. Muto a soigné makalunga. A kufi. Tangu makalunga biki. Tu ko soit Ali, j'ai pas d'accord poisonné. Bah tu comédien et bello to yebi. Alors empoisonné. Qu'est-ce qui se passe dans le monde Nabino? Ils ont qui montent mabe kaka ou peut-être ba poison mais après kaka bozoli a on a libanda dans la famille Nabino ou bien na ba na tozoli yango kana ba famille na biso ka biso ba artiste comédien de tozoli yango kaka biso mtoli yango na ba famille na biso ka yo lobiti boli yango na ba famille na bino to pas ba camarade yo na bi kaka biso. C'est ça le problème. Kakabiso. Au moins, moté amabe, c'est un mystique. Il y a des gens qui ont zando. Il y a des gens qui ont teka oui que muyibi aye na lali na tche likolo moko likolo amesa moko na se. Oui que likolo na tche likolo amesa la gomme na ngotikele na se. Muyibi aye yibi ka la gomme moko. Akena. Eza motema mabe to eza yibi on a volonté. Ah, tu vas monter à ma belle. Monter à ma belle, ce que abisso ba Congolais, ce que côté ce qu'on a ba comédie makasi. Et puis ce que côté na ndeni ba maison na ba ok nondri ba osenga banga bo tchela ba poison. Bobo ma banga la ba poison. Pour malade mo lo malade ko mo diminuer ba mbasu ba mame pela ba bita ba mbasu ba mama na ba mbasu et dimna ce que comme ce que poison te ko mo rené. C'est ça le problème. Ah, OK. Bon, ce que le problème mes ali tomoni cheko sango bimika kabo cheko akufi mamona ki yozaki na matanga cheko parce que déjà bino ba être comédien bo côté déjà ba réunion boye ba na niveau NTPC président masumu abengisi bino d'habitude nga benga ki beaucoup tala bo sangana ou comment ngai dans un moment NTPC te na kakuna te yo sana na zane pas imokote bon mon côté to candidaté et moi nous réellement vivant Nazate. Pour quelle raison? Bon, ngamo na rayo loke salama ate on a bana. Na kota te. Mais du deux mois c'est comme comment musu yango tant to lobaka, yo c'est un groupe mokoti. Ba te comédien mingi ba lelaka soki akufeli azu problème. Tangu batu ba akoyate oh moni batu asundoli moninga na bango ngoyate mais yo na makambo batu na mona ko penza te. Siko so mona na leki na TV na olela. Na leki na senga lisungi te na senga na ngate o muke na zoka yango nzamba sunganga donc na yaka nanga kolela te na likanga TV te bo sunganga ite j'ai ma famille na ba artiste pe bazali o pe ba ko aider ngai en cas de likambo et puis nga na souhaitaka mabete na souhaitaka pe likama moko ya te ozomona donc c'est comme ça et puis na nganga pe ko sangana nga ba tuté mais tous les artistes et comédiens, ce sont mes collègues. Je tourne, si tournage, je rentre. Voilà. Est-ce que vous aurez... On a vu ce artiste et comédien, c'est ça, tout le monde qui est là. Mais il faut qu'on y ait prudent. Il faut être prudent. Il y a un petit peu de masanga. Il y a tellement de bouteilles. Il y a tellement de bouteilles qui poison. Tamsu ba beti ongo na nini te poison comment na ba faso ebele avec poison monsieur comment le ba boke na mutumbasu ya lelo ya sika mwana kongo yokelanga eloko oyo onyokwama pe mingi ko
kofutela mapangu okoma neti bakinela yo molimo ya kofutela okoma kolota mokolo lopango sanza nyonso di soki kaka tokomi na suka sanza ngingo embadi mame kindotila ebandi kasi lelo yoka abala groupe eye solution pona yo papa pe mama okoma pe mokolo lopango abala groupe etie na disposition na bino ba terrain ya minene ya 20 sur 20 cadastre à partir ya 5000 pe 4000 dollars ya pamba engai ye 5000 dollars ya pamba okobanda kofuta yango a crédit veut dire ndambu tu okosilisa nyonso awa na commune ya Selebambu référence kaka na route principale OVD wana okanisi esili ten abala groupe ezana ba mibange na ba concession ya kosakana te na lutendele na commune ya Mongafula na Kimwenza gare référence lac Mavale ya boye okonyo kwa malisusu nini solution esi ekomi abala groupe eko pesa yo opportunité o souscrire na mabele oko makolo lopango kasi oza kofuta mbongo ndambu muke ti okosilisa lopango ekomi ya yo mikanda nyonso okozwa courant ezali forage pe ezali po ozwa mai kitoko kutu soki osombi bango moko bakoki kodefisa yo sima obanda kotonga malembe ti okofuta o mettre en valeur parcelle na yo ba terrain na bango ezali pene ya makadam mosika te véritable libaku ezalate na RDC abala groupe epesio yango kozela lisusu te welisa déjà abala groupe basalaka pe construction vente pe modification ya babarge baleinière métallique pe bapousseur kongo mobimba eyebi yende spécialiste na masolo oyo po basalaka yango kitoko na ndenge ya kosakana te batekaka pe toute sorte ya mabaya oyo epola nzombo te kasi oyo ekuba lokola bois de charpente lifaki bois de tola bois afromozia pe misusu pona kokota na contact na abala groupe baza na kati ya port baramoto to pe obengi oui bien oui na otango poison monsieur comment on dirait ba beto mbasu on dirait ba beta mutu mbasu mwani kwanza ka kwanzi siko poison pe comment bon moi kosoli muke et bandi voilà poison kindoki ya kindoki ba mo AVC ku ba boke la bato voilà OK AVC zalaki mutu comme sous raisonnement to likamo choc mais AVC comme il y a ko boke la bato vous bon c'est comme ça dans le monde on me dit mama kamona pezali non babokela bato makambo ebele pena yo babokela mutu na pauvreté pauvreté na yo moko mon frère pauvreté babokela mutu pauvreté mais bakobokela mutu richesse te oh ba révélation bimisela biso babokela pauvreté non là babokela bato pauvreté mais bakobokela bato richesse et puis makama système so approcher ba laksenga avec qui musupesa na mbote omokanda ocheboy omokanda na cheboy na tikeli yango tata na choka boy non choka musuko mo cheboy pa o ya ne ga cheboy atikeli yango si wana komi lokwa na monde na bango si non ya ba maison na bango abika so pese moto tomboli esili toka ndolo biano uteka sini wana bandana no sana to ibana so la beti boy do keba OK dans son déjà na ko peso boy sili mabe fona chaboy OK na zuye dans soto moni comédia pesio mbote atomboli donc non nabi e ko sala mape bongo musupe ko sama ndolo bio na musupe ko chaboy musapio atika ndeni yaya yopo yebite sili wana na monde na comédien te na monde oyo nabi ba sinde ba ko bwakela batu e ko sala pe bongo merci pour la précision pour ngala kanisa ki za ba lubeza ba président mususu wa pesa mbote ta musu acheboy bonjour au moins ba to mona ngo na ba documentaire ba bilo musu ba sim ya ba démoniaque to mona ngo OK en tout cas bon vouloir bisoter pour excuser parce que ngai na au moins na ba comédien na ngara te na tambusa comme mabe ba comédien
ba comédie baza bato baza ba famille na bango baza na bana na bango musana bango balia kawana ba te comédie bango nyonso te eza peut-être ba misusu o mitema mabe mais bango nyonso baza mabe te. Il ne faut pas tout le temps tekaka komba comédien na biso basta na biso mboka na ndenga mabe wana vraiment moi je suis pas d'accord avec ça. Donc vraiment il faut tout linga bango mais ndenge invité na ngai Doudou Soupe alobi que tozala quand même mayele aussi si musala de préférence zonga ndako ma millière ou kangama wana et ça pina bien to ko okima ba camarade te parce que famille mobimba ngo bini bosala parce que biso ba journaliste famille mobimba to sala ngo la ata loso ju problème ba tu ba kwa liboso eza baninga no yo ya théâtre ba tu ba kwa liboso baninga na yo ya musala déjà tout à fait normal par rapport à ça. Tu vois le programme les andengeni ni toki que makama cheko eza moko na kati na bino ate comédien muto asali kambona ndenge tozo yoka to éviter ce que ça ce qui aux informations eza bongo comment tengali na mimi certitude tous en certitude que eza bongo tant toyoki ngaba toyoki ona esa dans équipe angote que moninga na bino toyebite donc oya cheko non toyebite mais ce qui eza bongo abatona ba oyebana to bimisa bango abinoka le beza mutu moko oui aloka za mutu moko non zo nanga facilement donc il y a problème te total ce qui eza bongo te nzambe moko ayebi donc vraiment le colenti ozo que signer pacte c'est pas diable au découvrir au découvrir c'est la tamuke donc nous doit que signer pacte na Satan nga Doudou les petits ko changer comme au changer caractère parce que monde dragon dragon sans moto ndi mat dragon comme moi na monora bouton ba bisinga ezayi esika joana wa place na okende pango feu ziki kawana des fautes vraiment merci beaucoup. Soupe wana benga Doudou soupe soupe zaka soupe to ko mele ba surnom ou bete apia kombona non eza surnom et uta na groupe à modéro to jouera pièce bon na zara jeune étudiant na non na mimi soupe OK yango ande et comment ça Doudou soupe artère nini yo mona so beaucoup na scène vraiment au zo vibrer bango nyonso ba jouera bien bango nyonso ba jouera bien ba o nyonso ba jouera bien de so ba tinga na bango na scène en tout cas la vibra kapena makasi mengala mwana gao pena na gao izalaka so moi non na vie gao siko pe su makasi lisusu non vie gao su makasi ba ibi ke ba to ba ko ba filmer botana bozo pena casting wana to che Doudou soupe to che gao to che susu na lava to che samba kaka moko ya isobe mais casting biloko wana bato na 4 wana meza eza suka et puis toko na suko mwasi na kati na bino weza mama Moseka mama Moseka wanda mama na casting kana biso suka suka bato bakoma filmer na pesi bino déjà na pesi bino mais yo pe ça la hypocrisie mingi ya po ba bio tout comme le système na bino sur ba lui bino ba comédien nous supposé ba hypocrite na nini même si la lobaka que hypocrisie ils pas bino nyon soit être comédien yo pose hypocrite quand même ndeti na nini hypocrite ndeti na nini ngala hypocrite so na la vous ça ba vrai te vous avez vrai tout ou là c'est pas mon seka mais zo qu'en soit au lingi était nayebi te c'est ça l'hypocrisie nayebi te mais ngai nazala bongo te ngai naka hypocrite na mbetu so nalali nande kasi makambo na olota nasalaki yango te oza kaka mutu mpe na pardon oza mutu mais bato bazokomba filme pour le moment nazomona namonaka bafilme otuni bafilme asila SB mais tu akanisi yo parce que namona ngo bazwaka vraiment te na litaki po akanisanga fort na litaki pe non oui na litaki betana lisona yo ba on a bondela pa na émission na bondela pe na bona bise na sana besoin parce que ba fan ba ne pas déranger nga mais lelo oyo je fais partie ya ba cook
nga mpe naza na bacook donc bato mpe basepeli bakumisi sila neni azwinga parce que sila mpo azwa eza jete naza artiste talentueux mais mpo bazwa yo mpe eza jete oyo sélection fifa te sila biso le pomba sen nayebi so suka ye siko pomba sen nga siko trafiquant sen nayo trafiqué tata yo koto changer badonné donc moni mutu na mutu azomema libanga na ye na édifice donc to mpe dudu aye je mpe mosu échange omar aye je mosu mpe échange qui losa ye je peux changer Thérèse ye bobo pa ye bo changer donc makambo tout tango mutu na mutu azoya azomema eloko moko bomo nde ovandi trop babenga na sila donc il faut nalakisa de quoi je suis capable autant niveau donc il faut atala ke supo nayebaki na oyo aye sikoyo échanger donc voilà Tava jouer mo fandaki na ban sur wa cotisio sikoyo suka après plusieurs entraînements au sala ba entraînement yo mo talaka na somba terrain nga moko ka pona sala entraînement et puis na sombi na ba supporter baganga so na toucher ballon bu bazu à côté la terrain pas si là suka so na ban kanisi sko ba entraînement tout na sala film ñoo jouer na jouer film ba comment en anglais et mon erreur on a en anglais my tak my nini kuto my erreur mon erreur vraiment bon tango somo na et passe la temps quand même au moins sentir que salaire à l'écolo oui salaire à l'écolo par rapport pour ne pas blesser les autres, ça les réserve bien. Tant que nous avons le lobby, nous comédie à boulon, puis les assumes des alaïs calatés. Nous avons des connexions basses au batelami les lots. Pour moi, nous avons une production dans mon beau salon. Beau salon, beau film, penza. Mais nous avons bassi, le coup la moko na baron, le coup la sila, vraiment à telami, à zako sunga. C'est comme étant à Bengio. Moi combien nous avons sunga famille. A bengi pe mutu so esunga famille. To moni mais to mona na majabu makino. Odekaka et pas assez Belleville. Na liste na salakate. Tout salakate. Et c'est des autres joueurs pas Belleville. Dans la liste on a na ba bossa nga te me ba 5 mais au retour le bac au senga ke mingi et pas si là et bongo et ça m'a répété que non na senga ka pepa oui na senga ka pepa et Belleville pe na senga ka Belinda la baronne na senga pe même ko la sala liste ya majabu a bossa ne ko mon raté ma 5 sagi ici des autres joueurs déjà et pas à Belleville non et pas si la peine et pas si là c'est la première fois omoni yango nalobaki na début na lobaki na yo ke oza jara bato yo moi minene moi ba vérité yango mone vérité yango bomaki yo Belleville c'est le cas tous ça na dei mo wa lekia wa za na voiture na moi na lemba solo le petit là Jimmy oui akitaki ya yambi kutu mama biso to pesa yanga bisendenge na bia zwani meona nga na obenga abi to obengana wana zela wa bevi na zela tilelo mais ti dikende omona ka obenga possible pour ndima ite a ndima te ko et bon dina na déjà au jouer kuna te pas dina na pena na jouer te ngope no jouer pas dina na no sepela ma on joue ka pena bouton hein blague pas nga vous êtes yo à travailler na lisute on a mi pesa trop femme na kanga femme na to te biso ba kabelo na ma dudu kabelo dudu kabelo na ba lance frontale nyonso na yebi na ba perika bikuse na tout na yebi yo pour ebi close ko kanga suki pe déjà bon planter ngana yebi po je suis parmi bato basala ka promotion ya maman la joie kabelo kasi yango wana
ngape na sala promotion puis ngape na mikode saka lisusu et puis na yebo planter na yebo tchana ba make up lokwa mikolo yo soko lingo somba osomba kabelo ya bien ke na ena kabelo ba véritable kabelo za na ena kabelo so ke na ena omoni musu ezate oye pas fleur soupe ezali ba ena ezaka raté ouais pas fleur soupe ezaka raté voilà ena kabelo bambote belé merci na ba sinyo so ke na ena kabelo eza juste na coin ya entre avenue Kasavubu na Kandaka na kwa no na maison moi kitoko ena kabelo zala wana mais aujourd'hui vous avez trop femme donc vous allez soutenir vision moi sinayo voilà pourquoi ça dit que au bunga la scène voilà pourquoi moi bandiko na yo à théâtre moi que vous avez sous moi na té voilà habitam sous doudou baba qui passe les kami parce que ngena tombola nanu entreprise moi sina na tombola ngona donc na tombola ki yango et lelo onzamba sungi na zongi na page voilà gloire à Dieu ah bato musu bata baloba no mabe mingi baloba pe na du souti ndenge sana boye bakabwana mwasi na ye donc fenêtre vérité il faut confirmer ngolelo donc bato ba ki yo kabwana mwasi na kimayo komala mwasi mo mikida ozela babenda na poto ndenge na yoka ndongo yoka toujours ba rumeur ne na yoka il fallait ko confirmer mwasi na ngazali azali mwasi na ngazali tolala ndembe to moto la murambe to moto donc voilà la ina ngo lokuta ah dudu supu bon na mona otikayo en tout cas batu azulu ba mingi surtout na makambo zo le kabino ba être comédien sur l'amour que bino bolinganité to moni dernièrement awa na Congo makambo belé par rapport ya ba dire ya ça c'est amemaki amemi pakalowi na poto akena na cadre d'anniversaire ça la 40e anniversaire na amemi muninga na ye makomi na poto de konabiso pakalowi sala émission mokalowi par rapport à yena maswaku aloba ba dire makamo sala ki ke kambwana et maki bienti et moko benda entre bango je pense que vous avez au courant makamwana nayoka ki on a landa ki on peut mina ngana toujours a informa ngai wa bakula papa na briller la mon kabu na bijou master na ngai yo pena umela ko le ka fleuve Congo yemta ibisera na tala ke mission ngo na taliango ndenge pakaloya lobaki ngala lobaka ka toluka kimia bato bamona biso ba artiste ko bilo mususu tam mususu ko kanza ko pe bez mususu mi ma pe mabe mususu pe rosala mabongo menga na senga la bango kimia ezala ba vanda ensemble basala bazai pena ensemble ba umela ki makasi oui na maswaku pardon non senga bilo pardon bo trouver terrain d'entente et ça la bien au lieu que tokenda na ngo boy donc ngaku na mona ngo eye pena makasi te loko ye makasi te to moto wana dika musu basolola bakoluka baprésé lombe baprésé bondo bofani na bango bosololi na bango papa tala boye ba retrouver ba conseil même biso ope kaka tokoluka ba conseil et ça la bien donc tala kaka ba artiste comédien ya lemba to préparer événement mondial donc calamité to préparer événement mondial le 28 l'alliance franco-congolaise ex-alliance franco-congolaise, centre culturel de Lemba. Donc tous les artistes et comédiens Lemba, tu as invité au Libanda. Pour ça, nous, festival Lemba. Tu as invité au Libanda au Tchabiso Pepoa. Et ça l'a bien. C'est pour quand? Bientôt le 28, entre le 28, oui. Entre le 23. Le 23 août. Ah, Kakawat. Donc, donc dans mon endroit, temps, ils ont prolongé, mais le 23 mai, tu retiens le 28. Le 28. Un certain dimanche. Voilà. Donc, tout ça, festival Lemba. En tout cas, Lemba, le festival. Avec le président Guéchospone. Le festival, vous avez fait ma casse. Vous avez beaucoup de lembalogie. Pour lembalogie, vraiment, ça va. Au cas où on est bien, lembalogie. En tout cas, moi, vous avez continuer et continuer vraiment. On souhaitait continuer pendant ma casse, bateau, boyaka. Tous ensemble, mais yoke ko trahir baningi za kande bien te. Loko andi to lingi yango te. Tongi to za la bomoko to mata.
on a un festival, nous sommes en Azate. On a dit ça donc pour éviter cette fois-ci, on a mis ça pour Makassi. Merci, M. Sili. Un mot pour faire Nayo. Petit tournage Nayo. Et pas Mams. Oui. Voilà. C'est pas joli, vraiment long. Déjà. Donc merci na Batunyo Sobalandi Biso. Nous sommes dans Pambola Bino. Maramu tout au boyo kiao. On a lobby et concerné ka ngaboko. O ya mona beti libaku alimbi singai. Mais o aboko limbi sanga étalé. Donc na pesi mbote na ba mama nyonso. Ya mokili ba mama nyonso. Après na pesi mbote na ba papa na ba ndeko nyonso ba jeune bana ba bébé ba botami sika. Ba o ba kufeli en tout cas na présenter bino ba condoléances eza mokano nzambe. Donc ba o nyonso ba zobela ba bonne guérison na bino. Ba o nyonso ba zo voyager ba bon voyage ko simba. Ba o nyonso ba luka misala e ko simba Congo eza biso. Muto ya ko tika muto azate. Donc o ya linga contacter ngai, c'est facile. Numéro est plus 243 ya Willy Moucheni. Ya Willy Moucheni Ponda Mboka. Plus 243 ya Willy Moucheni 89 510 18 84. La bande pour une meilleure audition. Plus 243 ya Willy Moucheni 89 510 18 84. Ça fait numéro, il y a WhatsApp. Donc na pesi mbote na à tout seigneur tout honneur. À tout seigneur tout honneur. Flore soupe moi siap. Pembe. Là où repose le cœur de Doudou Soupe, madame, mon épouse, la mère de mes enfants. Na pesimote na wawa bakula walijo. Papa na brinela. Mon cas amour na bijou. Derrière des chiens méchants, JP bakula. Na pesimote na Alenza ou papa Matumboli. Et na Kata France, il y a Freddy Mboa qui konda. Bonan est-il à la terre fertile de Paris chaque jour un miracle. Kemafumbe le roi de Bankousou. Na pesimote phénomène Malou. Jimmy Djibalbal. Na pesimote mon producteur. Na pesimote. Edo Diawakana motema Metempia. Titi Diawakana motema Petit Jacques Kalimasi. Didi Diawakana motema mère double na Kisangani. Austin na pesimbote na Maneli Diawakana la belle na pesimbote na Levini wa chef coutumier bana lemba na Luchi Nanu Diawakana ma petite sœur na pesimbote na ba neve na nganyoso ma nièce na nganyoso sans oublier le bébé Adassa Diawakana na pesimbote na miracle en vous journaliste de talent. Mais on a sans polémique, mais question de sa polémique. Na pesi mbote na ba collègue na nganyos sans oublier cinéma qui a mona mobimba. Na pesi sumbote na c'est la famille mutualité c'est la famille Angola avec le président Davido Garçon. Soit baba kuku nyonso na pesi mbote merci na ndenge boyamba enga na Katia SB. Donc on a pesi mbote te raisonner bien. Raisonner pena bien pour dire ba pesi mbote te. Oh, tu n'as pas de beauté pour aller. Raisonner, raisonner pendant ma casse, mais il y a Freddy Mboa qui y a 4 000 qui a 50 € pamba. Au cabo de 50 kaka. Il y a Freddy Mboa qui konda. Alenza ou na ozela yo, babi lukando toujours. Na ozela yo. Ah, bona de tila, butula ngai. Aranza na bosa na petit nga. Noël de Bruxelles plus connaissance. Noël Solombumba. Noël de Bruxelles plus connaissance, petit en forme toujours. Yo yebi. Oui que dans la Dieu peut bien de aujourd'hui. Oui ma banga pe belé na kata ma banga bando leka. T'es ici là. Na kolomba. D'ici là portez-vous bien. Merci beaucoup. Naepa na yo papa nanga monisanga loboko na yo. Naepa na yo mon santo yo monisanga loboko na yo. Zamba lolo yo azo sale Zamba lolo azo sale
Naipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na zamba lolo yo azosale zamba kabasangolue azosale salilanga yesu yesu salilanga yesu yesu Alléluia. Yesu azana pamoja. Komba mana yo Yesu. Komba ma. Chirubu. Yesu na lingina tachola Yesu. Papa na lingina témoigner sangalo na ye. Kapena tato na bonsambe na yo iswa bato. Yoka bosenga na nga sambaka basaye. Yoka shishe na nga ye sambalo na ye. Na ye na babasi na nga libosabo zambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosabo zambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Undela nga Yesu, Undela nga Yesu, Yesu. Undela nga Yesu, Yesu. Undela nga yo. Longisanga Yesu, Yesu. Longisanga Yesu, Yesu. Longisanga Yesu, Yesu. Longisanga yo. Longisanga Yesu, Yesu. Nalebi bia bisenga senga nsanga londe. Nalebi bia pesanga kabela nga bisenga senga. Yesu moko nini ye, bato bakolia pe na sima na ngai. Yesu moko nini ye, bato bakolata pe na sima na ngai. Yesu moko nini ye, bato bakovanda pe na sima na ngai. Nalebi bia bisenga senga nsanga londe ye. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota nga Yesu, kotika nga ite. Lokota nga yo yo. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola nga yo yo. Lesa wafako, lesa wafako. Watitishina watitishina nsambi watenzelela. Watitishina watitishina nsambi watenzelela. Yesu Yesu, lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga lesa. Alléluia. Chirubu. Chirubu. Soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga unayemba boye. Soki nakoma kosambela sambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga unasambela boye. Soki nakoma kobina bina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga unabina boye. nzambe nazobinela aza nzamba bosolo oyo naza koyembela yende nzamba libela. nzambe nazoyembela aza nzamba bosolo oyo naza koteya yende nzamba libela. nalingi mobala oyo
nalingi mobala oyo Yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzamba kabasa ye ayoki suje na ngai ye nzamba ndonda ye nazalaka lokatere apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga yeso yeso apambolinga yeso yeso Yesu apambolinga Chilobo Yesu alokotinga pesitila Asa nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafisi du prophète bana royaume de Dieu bana centre de réveil ozo bouger obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur ki on est ensemble na yesu elongo tozomata mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo lingana